derange biso na biso. Moto soki alakisi volonte ya malamu, yo ozolakisa nini? Tika makambo wana, tosalela boye. Makambo ekomi mingi oyo tozosalela mabe, kasi toyebaka ke te soki obebisi lingomba, otie Nkolo Yesu mbala mibale na ekulusu, otie mpe Tata Simon Kimbangu na boloko, okokimela wapi? Tozokende, lokuta mpe ekomi mingi, kobundisa bato ekomi mingi, tozobosana, tokosepela ndenge nini? Tusamba. Ensambu za Mfumu wetu Yesu Kristo, izola kwa Nzambi wa siditu, ye untu alia mwanda velela, bika kalanga yetu tuka kwa yelengu, se ye mwane mwanda velela. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandaki mateyi na biso. Tata pasteur nde ateyaki biso, abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko, mikanda na ye ya suka toyoki, tobomba, tosalela mpo mokolo wana tobika. Ntango oyo tozali ntango na biso bana Nzambe. Lelo tolobi le 3 octobre oyo elekaka na Mbanza Ngungu, toyebi yango, toyokaka yango. Oyo mpe elekaka le 4 octobre, tokoyoka yango na maloba ya Papa Mfumu Alongo. Na 51 le 3 octobre oyo elekaka kuna na Lubumbashi, toyebi yango na prison. Le 4 octobre oyo elekaka na Lubumbashi 51, tokoyoka yango na Papa Mfumu Alongo. Ngai aza na maloba mingi ya koloba te, mpo bapapa balobaka ete ntango bokotikala botiaka mpe maloba oyo ya bango mpo babanda kotiela bino ntembe. Mpo soki tolobi bato bazo kondima te, me soki boti bakasete na biso bato bakoloba ete ya solo papa alobaka yango. Lelo tokoyoka oyo ezalaka na Mbanza Ngungu le 3 et le 4, oyo elekaka na Lubumbashi le 3 et le 4, mpo malongo ye moko akoloba. Prince, soki boza prêt, botya nyonso oyeba sosolo ete toza na likambo kokende ya batata balobi botonga kaka Yelusalemi. Butu moi tozoloba yango pamba te na 21 batunaka ye motuya motuna, yo oza na mbongo te, otonga lingomba na nini? Ye alobi bandimi to bato na ngai bango oyo. Kasi ndenge tozomona na ntango oyo tokomi nango, lingomba ekomi derange biso na biso. Moto soki alakisi volonte ya malamu, yo ozolakisa nini? Tika makambo wana, tosalela boye. Makambo ekomi mingi oyo tozosalela mabe. Kasi toyebaka ke te soki obebisi lingomba, otie. tozokende, lokuta mpe ekomi mingi, kobundisa bato ekomi mingi, tozobosana. Tokosepela ndenge nini? Toyokana. Soki tozali koyokana, Nzambe afongoli banzela oyo batindi biso soki tosaleli yango, oyebi ke Nzambe akosepelisa biso. Mateya malamu ezala mingi, ya mabe elongwa. Boyokani mpe fo ezala. Tomipesa na misala. Pilate ye asambisaka Nkolo Yesu. De Russie tolandi jugement sambisaki tata Simon Kimbangu. Ntango akomaki mokolo, amoni ke liwa na ye ekomi pene. Makanisi ekendaki na ye mosika. Makanisi oyo ye asalaki na Afrique, na Congo. Ye alobi nazobanga, nabebisaki mingi, nasalaki mabe na ba noir. Eske tata oyo nasalaki mabe, eske akoyamba ngai? Ezalaki tata Simon Kimbangu na Mbanza Ngungu. Papa alobi yango bien. Jugement ezalaki le 3, le 4 balobi ke Simon Kimbangu fo batia na ekulusu. Prison wana nde epasukaki. Asepelaki te, toyokanaki boye te na mokonzi na nga Nkolo Yesu. Kanda nde esalaki mire epasuki. Oui. Elelo oyo tozobosana makambo nyonso wana, bolamu oyo basaleli biso, biso loposo mwindu tokomi kobebisa. Biso bato tondimi sepela. Mpo na nini tondimi tolandi makambo alobi na biso? Toyebi ye toye te. Dirigeant boyebi boye te. Mosala ekosalama be ekosalama te. Kamba ekotongama be ekotongama te. Beta nanu maboko eyokana. Eyokani. Mokolo ya nyoko tokotalela yango na libanda. Sino te ntango oyo ezali ntango na biso. Mpe tosambelaka mingi, mabondeli eza makasi. Ndenge balobakaki ete mokili ekoningana, mokili eza ya koningana. Oyo ezalaki na bakoko na biso ete likambo ya sika soki emonani na mokili, ah, Nkolo Yesu alobaka yango, Tata Simon Kimbangu alobaka yango. Ntango oyo tozali sikoyo, makambo ebele esalami, mosusu nanu esalami te. Me batata balobaki, simba elembo na yo makasi, batela yango. Biso tozozela kaka. Afrique eza ya koningana, Europe eza ya koningana, partout eza ya koningana. Simba kaka elembo na yo. Oyo etikali lisusu nganga na bango ya makasi. Oyo ekozala ke fin ya likambo. Biso ba genoux eza kaka na se kosambela. Bato bazoloba eh, toningisi bango, tosali bango boye. Mais tour na ye ntango ya kokoma, ah, toyebi te. Wana papa Mfumu Alongo azo akoloba ke okokimela wapi? Makambo eza koya ya minene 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 minene. Yango wana ba papa balobaki kaka makambo misato nde totekeli bino, bolingo, mibeko. mpe ko misala. Sikoyo toye tour ya misala, biso ba dirigeant. Kasi oyo baza kobebisa ke ah, tokokana kaka na bango, tosala bango mabe, esalama boye na boye, biso tokokota makambo wana te. Ye moko na Nzambe na ye, biso place wana toza na likambo ya koloba te. Bambuma mabe ezokota mingi, bato soki bamoni ke bato wana bazosepela, bato wana baza na esengo, bambuma mabe bazokotisa wana ezobebisa moto na moto na lifuti na ye. Mpona lelo toye mpona kosala, toyebi ke le 12 octobre bato bakoya mingi. Tolandi maloba ya papa, yango wana nde tokokende yango, tokozonga nsima te. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen.